gagné qui élection pour PCI. Adelaka troisième. Parce qu'on ne peut pas trimballer tout un peuple dans un contrat de deux individus. On ne peut pas nous prendre en otage. X personnes va remplacer na Werason le ministère public au monde entier autorité morale ya FCC na lingita un jour ni ba membre FCC ba nga kingakati faut tout na bango. Qu'est-ce qui ne va pas avec Werason? Qu'est-ce qui ne va pas avec Werason? Bazo benga c'est-à-dire ya masina kingasani ba lui faut ba kita na cour. Bonsoir Nabana Congo. Wabino Molobeli Yamboka, sentinelle ya RDC, prophète King MB Élysée. Le lissus na telemi po na koloba, mayezo le kanamboka na biso. Ezali ne sengwata mukete. Na telemi po na koloba makambo ezo le kanamboka na biso. Wabino Molobeli Yamboka, sentinelle Yamboka Congo. Prophète King MB Élysée oyo bobenga mingi na kombo ya Bishop Élysée. Félix Tshilombo apesi Kabila trois ministères régaliens. Gouvernement bimité, ngaza sentinelle na ekoyebisa bino. Félix Tshilombo apesi Joseph Kabila ministère ya finance, ministère ya justice et ministère ya mine. Pourtant, tant que Joseph azalaki na 18 ans ya pouvoir, ba ministère azalaki na maboko na ye. Apesi ministère ya finance, ministère ya justice na ministère ya mine. Ministère ya affaires étrangères na intérieur, Félix atikali na yango. Bandeko, Félix ateki mboka. Bo s'attendre te ne loka malunga oyo Félix akosala na mboka na biso. Dili ya Félix na Joseph eza suicidaire. Botali na ba réseaux sociaux, théâtre de chez eux. Ba béré rouge balobi, balobeli Félix, le voyou, l'illettré, le drogué, fils mukoko aleki alobeli Hippolyte Kanambe, mais lelo to moni na ba réseaux sociaux biso nyoso. Félix na Joseph baza ko exhibe champagne et pe ki samité un président de la République ame la champagne alia mais ba geste nyonso ya président de la République en public ezali na motuya ezali na message po na mboka na biso. Bonsoir.
Félix a commis la champagne, c'est normal. Azolia Nandaku, c'est normal. Azamutu. Mais Bangona Joseph Bazo c'est qu'un peuple congolais. 80 millions de Congolais. Basangani na une équipe de 7 personnes. Batandi Bilei. Babani commis la champagne. Balobi Basakani na peuple congolais. Bosakani na peuple congolais. Bosako Mikosa. Ba fanatique. Ba tribaliste. Ba taliban. Un jour. Boko Kamwa. Pe Boko Sutuka. Félix Tshilombo. Ministère y a finance au PC Joseph Kabila. Ministère y a justice au PC Joseph Kabila. Ministère y a mine, ba contrat minier nyoso. Au PC Joseph Kabila. Akamati ministère intérieur article yo na ministère affaires étrangères. Motonaye yewana. Oya boma a beta lance roquette à vie Panzani. Alexis Tambo Mwamba. Akole kisai na makasi président ya Sénat. Ozoliana nyoka. Ba tout y rwande ba saka na bangote. Tant yo bimi oza ko exhibe champagne. Eza na occasion nini. Ebola esili. Bitumbe esili kuna na minembwe. Ozo ko exhibe champagne. Lelo. Na kuna mboko to bengi na jungu. Ya yi 4 morts. 5 blessés. Bilan provisoire. Ya ba milicien. Na, ba bomi batu na fichama. Tant mokonza bimi na miso batazo me la champagne eza likambu eza message esengo. Me yo na mboka na bio, mboka Congo. O tant yo zo me la champagne na Joseph Kabila. Ka 40 millions d'affamés ya peuple na yo. Ebola na nusilite. Grève ya ba médecin na grève ya ba fonctionnaire. Ya ba grève ya ba agent ya DGI. Grève ya ba agent ya DGDA. 280 moi d'impayement na CNCC yo bimi ozome la champagne na Joseph bozo c'est ka peuple ozala ki liboso bino bata ide parce que le peuple d'abord c'est que comme le ventre d'abord. La ministre ya portefeuille a refusé application ya décret présidentiel nan ne salamate depuis mokile banda mais yo ovana Joseph ozomone ami na yo omoni Joseph partenaire un criminel un sanguinaire un terroriste. Joseph Kabila azali génocidaire. Yozo lubakaza amina yo. Seko zali ko génocidaire. Bana Congo. Na 5 ans Joseph akosala. Soki akosala. Entre guillemets. Bo satangre lo kote. Mpepo o babengi. RDC. Pilote eza Joseph. Ko pilote eza nani. Félix Tshilombo. Mpepo o babengi RDC. Pilote eza Joseph. Ko pilote eza nani. RDC. Mutu kabata msarona na batumi balete. Soki bako mutu msarona na batumi balete. Moko aza chauffeur, Joseph Kabila, chauffeur ya RDC, boy chauffeur, c'est Félix Tshilombo. Oyo yo sali, un jour ko futa yango. Ba peki si yote, ba peki si yote, o sala ome la champagne, o lia, c'est normal. Nzamba dingi to lia pona nzoto za la makasi. Me mboka eza na matanga, mboka eza na pasi, o leki, na Joseph Kabila, après avoir fait le théâtre de chez vous, yako bimisa béret rouge, ba lobi contre yo, obimisi mukoko le voyou li lettré, a lobi contre Joseph, après bokutani bozolia bozomela.
ozo lia na Rwanda biloko wana liaki oyebi soke za nandikila oyebi te maloba ya un président de la république ezali to bengi na lopoto eza sacré maloba ya président de la république ezali serment bona bona nini ozo kangati lelo passeport ya conseiller spécial ya président Moïse Katumbi Salomon Idi Kalonda okangi passeport na ye pona nini ezali ba conseiller na yote bana Congo Naza Afrique Nazali Sentinelle ya mboka Congo passeport ya Salomon Idi Kalonda conseiller spécial et politique ya président Moïse Katumbi chapwe moto aboyi ko pesa yango ezali Félix oko regretter un jour bati wana zo laksa ba farti ya bato ya sungaki mais éducation na instruction que la si mwana mboka Salomon Idi Kalonda tanga akoko laksa ba farti ya bato mosusu te ako laksa ba farti ya yote obosani bolamu Salomon Idi Kalonda sala na yo to na papa na yo ko bo forcer yete un jour abana ko bimisa pe ba farti na ndimite ka ko bimisa ngo pona éducation na oye na ndenga kole pa baboti na ina kelasi ya tanga Félix Tshilombo ateki mboka bokanga video oyo bokopesa nga un jour raison Félix Tshilombo ateki mboka ministre la gouvernement ne bimite hein nga za sentinelle na iko yebisa bino bokomona pena ministre ya finance azamutu ya Kabila ministre ya justice moto ya Kabila ministre ya mine moto ya Kabila bientôt gouvernement ezobima bientôt eko komisa ba ina nende nga lobaka azoko sabino te mela na ndaku na yo lia na ndaku na yo me bovani na Kabila a obligé yo bakanga pa la xaba na Congo ke yende azo dirige oui c'est vrai c'est Joseph qui dirige atike lui au présidence na 150 conseillers mbongo à l'état bozolia bozomela bozolangwa mais l'histoire nous le dira Félix Tshilombo na ye lio na bic noir rouge té bleu té na za molobeli ya mboka un homme de Dieu un serviteur de Dieu ne peut jamais être corrompu ote kimboka dit le salina Joseph est suicidaire pona yo pepo na mboka bo sacrifier 40 millions de congolais to ko ndima yango té ba béret rouge ba léki milice ya Kabila mukoko léki ba base ya IDPS ba léki mais après beaucoup tani boza kolia na occasion nini juste président nous asala kana na en public ezala ka message ba médecin payé na est Congo Ebola minembo bibatu bazokufa matin midi soir yozo lak sabatu kinazo mela champagne papa zoli azomela bana bazo souffrir té peuple congolais toté le matobu de la mboka olobi Salomon Idi Kalonda c'est mon jeune frère problème ya passeport ne sera réglé ezali ba collaborateur na yote ezali nde yo oboyi ko pesa Salomon Idi Kalonda eza droit na ye ezali infraction namba likama ba passeport ye komina maboko na yo ministre ya santé a démissionné likolo na yo tout ezaka na maboko a présidence té tika ba bloko zo sala tout se pe ici ba nazana minga koloba te na ebwe bisaba na Congo ministre trois ministères régaliens ministère à justice ya mine na ya finance tozana bino lelo eza mokolo nini mokolo ya mardi boko pesa nga raison pe na zape na raison boko lobaki molobeli ya mboka lobaki trois ministères régaliens eke na maboka Joseph ya zui intérêt na affaires étrangères o asenga ki batu ba trois kombo lokuta c'est Joseph Kabila qui dirige le Congo il est le pilote ya mpepo ya avion yo RDC copilote ezaka Félix ceux qui Congo sa voiture chauffeur ezali nani Joseph Kabila boy chauffeur ezali Félix Tshilombo eza participer mawa na sengi na yo kanisa tabola mumoko Salomon Idi Kalonda salela yo kanisa tabola mumoko Salomon Idi Kalonda salela papa Etienne Tshisekedi tozali ate poto bana ko bimisa ko lokola baati baata zo laksa ba réussi mais notre Salomon Idi Kalonda il a des réussis na ko laksa ngote l'éducation a joué pour papa boti na ye na kela so atanga na université a ko laksa yangote eza participer ma bana Congo pona lelo na ko ipsa bino lokwa mutuya Félix Tshilombo ateki mboka ministre ya finance mbongo ya Congo mota ko gérer ngweza nani Joseph Kabila.
ministère de la justice, Joseph Kabila, pas quand on a opposant. Ministère de la mine, Joseph Kabila. Debout Congolais, sauvons les Congos. Kabila, a ko lia yo. Kabila, a ko kamola yo. Biloko yo lié wana. Omela ki miel. Ndiki la nabama to meli miel o koleka. Passeport d'un peuple, d'un citoyen congolais. Passeport d'un citoyen congolais. Président Kangi. Ça, c'est la bassesse. Et ça, dit comme un niveau na yote. Et ça, dit comme un conseiller na yote. Ozako tinda pe na réseaux sociaux. Un illettré, un voyou, un délinquant. À l'école, au Bagamakambou. Ton mot patnit bolandi ango ake pa ya olengankoyi. Ta la nenga zala ki salite. Na concert a weran. Salite. Wanande moto yo tinda ke alo belakayo. Mawape mao. Mawape pasi. Kuna pe Joseph Kabila binisi ba beret rouge. Ba outi wapi. Wale ba théâtre de chez vous. Théâtre de chez vous. Mais beaucoup payé. Namboko yo. Tout se paye ici ba. 80 millions. Des Congolais, dans ma boko na bino, bosaka na kanabango. Trop c'est trop. Debout Congolais, sauvons le Congo. Trois ministères régaliens, ministère de la finance, il y a justice, na ya mine, na ma boko Joseph. Il y a zu intérieur, na affaires étrangères. Zongi sa passeport, il y a Salomon Idi Kalonda. Et salope moi Sony. Kanisa bolamu Salomon Idi Kalonda salayo. Kanisa bolamu Salomon Idi Kalonda sala papa. Etienne Tshisekedi. Kanisa. Zalape moutou, zonga sima, tala sima, zalape moutou. Kome la champagne ne peki siote. Kolia, eza normal. Me bo sangay na jebo komo seka peple. Batu bazo koufa, bino bozo me la ba champagne, ampi, bozo laksa, mpona ni bozo laksa batu. Bo mena bo filme angote. Nyo so wana makanisa Joseph. Pe lelo yo tambo mwamba akoleka. Tambo mwamba akoleka. President Sénat. Un terroriste, un sanguinaire, dit le Yosali, et qu'on souque le mabé. Et c'est la fin de l'IDPS. Joseph Kabila, Aboma Palou, et IDPS et Sekoufa. IDPS et Zalara, les sociétés. Bana Congo, tout élément, tout ce qu'on a mort. Wabino Sentinelle, RDC. Le prophète King M.B. Elysée. Oboebi na komba Bishop Elysée. Mbokezo Kende, tout élément, tout bongisa. Tout ce qu'on a mort, cannabiso. Tangu Zifweni. Tangu Koki. Diba Diakou Kumbana. Saï inenea. Merci peuple congolais. Kedi a gagné qui élection te to pesa e. Adaka 3e. Parce qu'on peut pas trimballer tout un peuple dans un contrat de deux individus. Ne écoutez. On ne peut pas nous prendre en otage. Mboko za biso ya bango dete. Demona ke za problème au politique. Juridiquement, c'est-à-dire na za problème te. Ba de se nangé za ki en bonne et due forme, requête nanga et là qui recevable et fondé. Ba le écoute donc a fait donc ba invalidé. X personnes va remplacer na Werason, le ministère public au monde entier, autorité morale ya FCC. Na lingita un jour, ni ba membre FCC ba nga kingakati, faut tout na bango. Qu'est-ce qui ne va pas avec Werason? Qu'est-ce qui ne va pas avec Werason? Bazo benga, c'est-à-dire ya masina kingasani, ba lui faut ba kita na cour. Bango to lembi bango wa basale la.